Lisolo ya somo ekomeli ngai, story time. Eza na deux filles moko boye bavandaka kuna na Congo Kinshasa, na Congo na biso, baza na ba moyens mpenza te, baza bato ya ba difficulté makasi. Nakopesa bakombo na bango te mpo to protéger bango. Ba filles wana mibale bazo souffrir boye. Moko akomi ko s'en sortir, alongoli mama na ye na quartier difficile, amemi ye na quartier mosusu, akomi kolia bien, kolata kitoko, kokende ba club. Moninga na ye oyo atikala na quartier wana pasi, ye kaka pasi na pasi, difficulté na difficulté, difficulté na difficulté. Aye koluka camarade na bi, ah makopa, nga no tobanda na pasi, yo lelo okomi kitoko boye, okomi elengi-elengi boye, ngebu-ngebu, ozosala nini? Sunga nga ndeko na nga. Okoma mosala kosala wapi? Ozwa mosala na ministère? Nani a branché yo? Branché pe ngai. Camarade na bi, bebe, tokutana samedi, nakobetela yo mosala nini nga nakoma kosala. Samedi ekokaka te, samedi ekoki. Bakutani na camarade na ye. Camarade alati ya ya perruque nde perruque, parfum nde parfum. Moninga na bi, oh, yo bambongo ya ba parfum oyo ozozwa ngo wapi? Deuxième partie.